Osololaka bien Jesus, osololaka bien Jesus, osololaka bien Jesus, osololaka bien Jesus. Ozali oyo nga naluka kala na kokila na losambo yo makasi na ngai. Mapolongo ekomanga mwindo kaka se mpo na koluka yo. Bonsoir, bonjour, bonsoir. Ezo dépend na heure nini yo ndeko okolanda e bandeko bolanda video oyo ezali ya bino bongo Afi Milando na kombo ya mama masolo boyebi malamu na kati ya chaîne ezali Concept Touch TV oyo na kobeta masolo oyo tobetaka masolo ya solo ndeko yo olanda video oyo soki nanu s'abonner te s'abonner na kati ya chaîne na bino oyo ezali Concept Touch TV ekosala biso toujours malamu komona ata loboko na yo kofina kotia ba j'aime na yo kotia ba commentaire na yo toza na mwa bosenga ndeko na nga soki osepeli na video oyo kotika yango mpo na yo moko te partage na bandeko mosusu bayeba mpe ko s'abonner na kati ya Concept Touch TV ya solo na bino ezali mama ya lisolo na pokwa lelo oyo ndeko mwasi abeteli nga bima masolo zwa lisolo na nga po babi yo nde moto osimbi masolo mikolo babi ke mwasi oyo ata es babi moto abeta lisolo na mwa ndambo ya likukuma eza kosala malamu mingi ya solo bandeko na ngai ndeko mwasi apesi lisolo alobi ke mama masolo zwa lisolo kabwana na bandeko ya solo biso bandeko basi toyeba kofongola miso ya solo biso bandeko basi toyeba na kotambola na bokengi mingi pamba te e mabe ekoti ebele pamba te baninga ezali na bagenre ya bato baye kokosa bandeko basi yo olingi moto okanisi ezali ya yo nzoka nde azali kokosa yo na systeme kaka ya libokema ya solo mpona banda lisolo na biso euti epai ya ndeko mwasi na nkombo X mpo nga ntanga bakombo ya bato mpona koprotéger kaka bandeko ntango opesi lisolo na yo eza entre yo na mama masolo ata obondeli nga ndenge nini mama masolo tia nkombo na nga na kotiaka te parce que oyo ezali YouTube makambo ezalaka ebele na kati ya mokili balobi toyeba koboka toyeba kolona bolamu mpo lobi oyeba kobuka su bolamu ya solo ndeko mwasi avandi na mboka oyo ezali ya poto abi mama masolo nautaki na kati ya divorce nauti kokabwana mobali na ngai toboti bana mibale ya solo mama masolo ezwi nga to ndenge kaka ezalaka ndenge masolo ekendaka mama masolo navandaki ngai moko na bana na ngai na bolingo balobi ntango yo oyebi kodivorce babi ntango okabwani na moto na mpasi ya bolingo kaka bolingo ya moto eyeba su kosokola pota wana ya solo alobi ndeko mwasi nayebaki kovanda to molai nga moko to molai lokola ba 5 ans ngai moko ya so mama masolo ya Facebook yo elukelaka biso mapamboli mpe elukelaka biso mpe oyo ezali mababe na kati ya bomoi na biso ya solo kaka ndenge ezalaka masolo nayebi kokutana ndeko mobali moko na kati 80 oyo ezali Facebook tobetaka masolo ndenge ezalaka kaka abandaki masolo kanera mbote mbote sante malamu malamu malembe malembe ti ekendaki esika ekomaki ya solo ekomaki likambo ezali ya bolingo entre na ndeko mobali ndeko mobali apesaki ngai bolingo kaka na kati ya Facebook yango bandeko na biso tozalaka malembe balobi mbangu mbangu nde pema yo ntango oza kolinga yeba nano ozali kolinga ndeko Facebook eza nango mabe te parce que eza na baoyo babe bazali bana na kati ya Facebook mpe bavanda me ntango oza tia loboko na yo mama ezala mwa moke na bokebi alobi ya solo mama masolo ekomaki love tolongwe Facebook tokomi ntina kobengana oyo ezali bamessager batelefone ezobika systeme ekoma ya bavideo ya kotalana abi mobali mpenza azopesa ngai bolingo tokoma kolala na batelefone kolamuka na batelefone oyo chéri bonne nuit nde na kokata bika systeme ezalaka soki olingi sika yo okatanga na kokata te eye kosala ke tellement boye ekomaki makasi na bino nakovanda kaka boye te nakende na mboka esika mobali azali kovanda nayeba mpe koyeba vie ya mobali ya solo nayeba kokende esika mobali azali kovanda na mboka oyo ezali ya Maroc ya solo mobali na mboka Maroc ayambaki nga sona mokoleka abi alakisaki nga bolingo ndenge ezalaki apesaki nga bolingo ndenge esengelaki ya solo oyebi kaka te ovandi yo nde ata yo moko ebele sa mobali ya solo vraiment nasabi nazalaki mpa mwasi oyo ya esengo kokutana ndeko mobali oyo abi bato ezalaki nakomaki kokende nazongi nasali 2 semaines nakei omoni kaka koza oza mama ya bana luka otika mwana mpa moto mo bakingela yo bana mpo oyeba kosala mosusu bavoyage mosusu ya so osala so deuxième ezali voyage na ngai kokende na mboka Maroc kokutana ezali na oyo oyali love ya bomoi na ngai ya so ndeko mobali soki kuna toujours azala na langage oyo bino basi ya poto omoni bino basi ya poto omoni bino basi ya poto nayebisaka toujours ndeko mobali yango sikoyo ezalaka juste bino basi ya poto. Yo olingi nga navandaka na poto, soki omoni ekosimba te, yebisa nga ke vete osimba te ke oyo tozalaka mo basi ya poto. Bongo bino puisque bino mibali ya Afrique bozalaka ndenge nini? Ekomaki mwa moke bamaloba wana nasepelaka nango te. Ndeko mobali bino ndenge ya mabe te, boyebi kaka bino basi nde bozala bino Tango tokosala bolingo soki totie yango na base ya verite ya vrai ya bolingo ya solo problème ekozala te mais soki eza lokuta na kati wana nde mabe ekomaka. Ya solo ndeko mobali ayebaki nini ayebaki ko kofungola nga motema toyebaki kovanda mais chaque façon nakeyi ndeko mobali ayebaka tango nionso koyamba nga na oyo ezali na hotel. Ayambaka nga toujours na ville oyo avandaka te. Nakomi komona yango mwa moke suspect. Nake pour la troisième fois nayebisi ye mabe oh yo nde nde soki naye kaka oyambaka nga na hotel Mais oza na ndako esika ovandaka te. Oyoka nde ba mibali bazala na raison na bango. Omoni ndeko mwasi toyebani nao malamu te tozwa temps na biso. Omoni na presse te po nga nalingi vraiment kobala yo. Nazwa temps na nga nayeba yo parce que bino bozalaka bongo ndenge owutaki na divorce tango mosusu boza ba choc ya mobali na boyaki yo tango nga nakopekisa na nakotisa yo na vie na nga ekomi lisusu nini o ke nga lisusu te yango naza mwa moke eh, nakeba keba mpo na lisusu esika nga nazali kovanda mais ambaka nga toujours bien nasepelaka na nga so nakei oyo ezali na mboka Maroc kokutana na mutu na ngai ya solo ekomaki kokende mingi bandeko bakamelo bakomi koloba yango oyo ata yo balingaka yango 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 avion okomisi yango minibus yango avion okomisi yango jeep okendaka kuna na vutu kaka mpo na mobali otikaka bana na yo Nga pe omoni kaka bolingo na bi oh mais eza bolingo na nga soki na ke te ozala ndenge nini il faut na yeba nini na kosala il faut na yeba nini na kopesa po mobali mobali naza ya nga toza pe misika misika ye na Afrique nga naza na Europe omoni ke bandeko na bino bakendaka bongo te yeba kozala na kenge yeba kofungola miso ya na okende ezali 4 fois susu na mboka Maroc Kaka meme likambo, meme langage pa bobali. Bino basi ya poto omoni il faut nayeba yo malamu. Nga bisiko oyeba nga malamu ndenge nini? Mama masolo lisolo na beto ça fait 2 ans tosali na mobali nga nakendaka kaka. Tokomaki na niveau totoki na mobali non soki bongo tosala makambo tobala na l'etat mobali aya poto. Po nga pe kokende kozonga boye eza pe facile te omoni ke naza na bana kobimisaka mbongo kokendaka kuna pona mobali oui okozwa plaisir nayo mais après Ozo monga bite soki tobongisa makambo mobali ayeba nini koya esika na na mboka nga nazali kovanda po to kovanda ensemble eye kosala ke mama masolo na okesu kuna pona cinquième fois na Maroc kaka pona kokutana mobali na nga kaka système ya hotel kaka nde mobali asalaka système na ye ayambaka nga bien po moni azwa temps na ye aboyi na ye ezala lobi soki ndenge nini alingi toujours kaka ezala système nanu ya keba keba parce que biso basi ya poto ya so mama masolo ezangaka oyo bazali babengo ba FBI te Basi bato bakengelaka vie ya bato, bato basungaka baninga te oza na kati ya kobunga. Eye kosala ke ndeko na camarade na nga moko aye komona ndeko na nga ndeko mwasi, ndeko mwasi aye komona ke ke ndeko mwasi wana aye kosala nini ke aye ko decouvrir eloko moko nga nayebaki te. Eza nini? Masolo moko boye par rapport ya mobali na nga. Atuni nga abi yo mobali na yo bozalaka ndenge nini? Yo na mobali no bosololaka ndenge nini? Parce que naye koyeba verite moko boye nayebi te soki verite mais bayoki lisolo ya mobali na yo ke azalaka nde na famille luka oyeba yaya nga pe na tuntuka yango bino ozalaka kaka bongo ndenge nini soki omoni kaka moto alingi moto nde na Afrique bokomaka kaka ba jaloux bokomaka kaka bilobela abiya na melaki pena mbondo kongo bolo pena ekotaki na kati na ngai bongo mpe evimbaki ngai ya solo nakotelaki mobali na ngai ndeko abi ngai nazwi ba news mais nayebi te soki news nazwi eza ya solo parce que camarade na ngai songolo mpo namonaki modèle okende nayaki non il faut nalukaluka lokola mpe facebook ezala ngo mwa restaurant ya facebook ezalaka mwa hotel ya facebook ezalaka mwa cinema ya facebook abi nakotaki na restaurant ya facebook baoyo bazali kolia kuna ndeko yabe yango kozwa lisolo par rapport ya ndeko mobali abi telema ndeko mwasi akomi koloba yango mingi mokolo mosusu wana ndeko mobali atuni ndeko mobali yango yo pene na, na mboka pene ya Maroc ngai ayaka nakuta yango na hotel obanga toujours kaka biso basa poto oza na besoin ata na yo boye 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 Ovivaka ndenge oviva ndenge nini kaka nde okutani na vivaka boye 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 abi nazali mwana mwa boke me bolingo esi eyaki pa ndeko mobali na obanga kobaka verite mosusu eye kosala ke nini ke ndeko mwasi ndeko mobali eye kosala ke nzoka nde ndeko mobali alingaka ndeko mwasi moko mpe na poto me ayebisaka nga te ndeko mwasi wana aye kodecouvrir ngai kosela bitala tuna ndeko mobali soki ayebi Solange Solange abi parce que Solange aza pe moko ya basi oyo ye ndeko mobali ayebaki kobima na ye avant na pe na mboka oyo biso tovandi. Solange tuna ye soki eza ya solo tuna ye soki lokuta akoyebi biso verite. Ya solo ayebaki kotuna ndeko mobali nga abi tango abengi nga tosololaka bolingo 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 na ah papa na otuna question moko boye oyebi Solange? Ndeko mobali avandi ya Solange akoki koloba te oyo na o rappeler yo mobali akata telephone mobali aye ko rappeler nga après 2 jours. Oh omoni? Eh, nakopana na bino te nde bozalaka bino basi bozalaka kaka ndenge yo so moto ayebi so likambo oyebi ndenge otunaka mobali te alobi o oh, nga na poza yo question simple, oyebi Solange ezali oui ou bien non? Yo mama okomi yo bino basi eza nino juste oyo te. Nayebi Solange azalaki motu moko ya kala boye boye. Mwasi abi, ah, mais motu ya kala ekipe nango te. Yo obetelanga lisolo te ke otikaka bana mwasi moko afandaka na Europe. Yo obetela lisolo te ke oyebi yo olosala ndenge nga mwasi na liboso olingi na Europe, nzoka nde oza olinga mwasi mosusu. Oma ezalaka masolo boye moko boye esila nango. Nzoka ndeko mwasi Solange mpe azalaki kokende ti na Afrique, na Maroc plutôt, kokutana na ndeko mobali. Ndeko mobali yango azali omeka modèle amemela nga, basukaka kaka na hotel, azwaka kaka meme langage bino basi ya poto. Naye kozwa contact na ndeko mwasi na ngai moko, tosololi, afongoli nga ba vérité ebele. Abi sala attention, abi azalaka bongo, azala na ye escroc, aza na ye homme marié. Ngai mpe nayebaka sika ngo kaka ndenge oyo oyebisa ngo boye. Soki otie tembe, na kopesa yo numero ya motu avandaka meme mboka na ye. Mboka ayambelaka eza mboka avandaka te, atikaka mwasi na ye na mboka esika avandaka na bana mibale babota, ayaka na mboka so akuta na basi, asalaka nde bongo. Ye mosala ye koluka nzela ya poto. Nzela ya poto alukaka nini? À travers na basi na poto. Soki azwi kotaki boye, akosala ondenge aza na ye homme. Abi ngai mpe na ngai kosala masolo, namema ye na poto. Mais ntango nayebaki lisolo wana, nayakaki kotika ye awanganaka, namemaki ti bapreuve kaka boye. Ndeko mwasi abi soki oza na bapreuve wana ti lelo, otindela ngai. Abi ça fait 2 ans ngo to batango ngai, ntango ndeko mobali ayebaki kokabwana na ndeko mwasi, ndenge abandaki na nga. Ndeko mwasi atindi nga bafoto, atindi nga makambo to alobi yango. Nakende nga kuna, nakoma ti déjà na ambassade, tosala ti mariage, nga mona stopa ngo. Ndeko mwasi atindi nga biloko. Natuni mobali: "Oyebi Solange?" Kasi ye mwasi nayebisaki ye wana oyo tozalaki na ye, bon, azalaki tellement impoli, azalaki bien te, nalasaki na famille na ngai komake make ngai yango nabwakisaki ye. Ndeko mwasi abika yango bosoki kaka bongo. Abisi babi me nga nga aza na bapreuve nyonso awa. Yo nzoka nde osali mpe makambo kaka ndenge osala na nga, oyebaki na me mboka yo ozali koyamba nga. Nzoka bokomi ya niveau ti obala ye e, pardon, ti bobala na bobalaki ti na leta mpo yo ya poto o makambo nyonso ozoloba. Bika mingi mobali ezala mono makasi. Ndeko mwasi natindela ye bapapier, nate bapreuve nyonso ko oyo bangaki kobala. Ndeko mobali omoni makambo ezoloba yango. Bino basi ya poto bozalaka kaka boye, biso basi ya poto. Nzoka nde oza na homme marié, oza na mwasi na yo bongo. Ata bino bandeko basi, yo oza mwasi, ozondima mobali na yo alukaka basi mosusu, alalaka basi mosusu, asakana na basi mosusu mpo yo ya poto. Ezali mawa mingi. Tofongola miso. Balobi ntango yo ozosala mabe, yo kati nzela mpo ntango ekofungwama. Abi mobali akoma monoko naye koyeba ti nkombo ya mwasi na ye. Nayebisa mobali, mobali akata contrat, nabenga asunga ye te. Ya solo bandeko, biso basi tolamuka. Eza na bagenre mibali bazali kokosa basi. Yo kopesa motema na yo, yo kopesa bolingo, nzoka nde ayeposaka na vie na yo, ayepa abebisa vie na ye, ye vie na yo. Ye azali koluka nzela ya poto mpo na ye na libota na ye. Azalaki soki nayebaki te senga mpe nango abengisi na poto. Omona après 5 6 ans boye, mobali akomi ne ngando, parce que mpo nini? Atiki mwasi nde na bana kuna na mboka. Yango ezali mawa mingi. Yango mama maso napesi lisolo oyo, tolamuka biso bandeko basi. Nalobi te mibali so baa ndenge moko ya malamu mpe baza na bango mpo okutani mpe bovandi na bino mpe, mais eza na bagarçon mingi oyo ekomi lokola cope na bango. Baza bamarie mais bandimi na bango batia mutu mpo na nini? Nzela ya poto. Ya solo, bolamuka. Mama masolo kuwa ekominaki ngai yango wana, esalaki ngai mpasi. Nzoka nde mobali aye kosaka na ngai, nzoka mobali aye kokosa nde ngai mpo ya kaka nzela ya poto. Mais nayebisaki ngai nataki na divorce, nate kokabwa na mobali. Ngai nayebisaki ye bavérité, nzoka nde eza nango jeu na ye. Mais akosaka yo. Bino basi ya poto bozalaka baye mponi bino basi ya poto. So moto alakisi bino motema, bosakana na moto, nzoka nde ya ndenge na ye nde asaka na basi ya poto. Yango mama masolo napesaki lisolo oyo, olamusa bandeko oyo baosala baje na mibali bazali libanda. Ya solo, baza bandeko na biso, toyoki koboya bango te. Libala solo ekozala yango, mais eza na mingi oyo baza kokosa. Soki mobali alingi yo, luka oyeba famille malamu, luka okota na kozala likolo likolo te, kozala no mpe pressé te. Mpo ntango azalaki pressé, ezalaki sixième voyage na nga na ngai kosala na Maroc mpona kebana na mobali. Nzoka nde mobali azalaka ne homme marié. Nzoka nde mobali esi asala mbongo na mwasi mosusu na oyo eza na mboka me mboka ngai nazali kovanda oyo ya poto. Eza mawa mingi. Yango bolamuka bandeko basi, tolamuka. Na poto mpe mibali bazali, ata mpe ya mboka libanda bazali. Yebaka ndenge otambola, valeur nini opesa bomoi na yo. Babi soki yo mwasi omipesa valeur na yo, mobali akoyeba kopesa yo respect. Tokendaka mbangu te, babi mbangu mbangu nde pema. Ya solo ezalaki ozali ke conseil tokopesa na ba ndeko oyo bookende ngulu ngulu, oyo ozwi mobali lelo yo okanisi nionso nde vie no ebongi te. Luka oyeba ndeko papa, comme pe ndeko papa ayeba yo. Ba solo mabala pe malamu ezosalama nango mais mingi mingi ba escrocs bakomi ebele oyo bao escroquer batu bolingo, oyo bao escroquer batu nzela ya poto, yo nde ndeko mwasi soki okutani na libaku ya bongo yeba kotelema, yeba kotia stop, yeba kozonga sima okanisa malamu pamba te soki okanisi malamu te ah ndeko lobi ekomela yo opesaka mama masolo lisolo abeta lisusu po obeta opesa mama masolo mama masolo masolo te yeba kotamba na bokengi yeba kotia vie na yo oyo ezali assurance babi assurance ya solo eza na maboko na biso moko ya so ezalaki lisolo nga na pokwa lelo yo ndeko osalaka nini omesana kosala nini bolamu nini osalaka mabe nini osalaka biso mpa na biso bolamu eleka ebele ya so bandeko na ngai natiki bino oyo ekomi na prochaine émission na biso yo kotala ngai sono osabone te ndeko sabone vraiment soki osepeli na lisolo oyo partage pa baninga tolamuka ndeko na ngai tozongisa makambo na nzela Bolingo ya vrai ezonga na nzela. Kufa ekoti na kati ya bolingo na ba ndeko ebele comme basi comme mibali. Ya so yango mama masolo aye pona kosala moins plus pona kosunga nga. Naloba yango toujours monoko na nga elobaka matoyi na nga pe eyokaka. Tango ezoya eza pona nini? Po toyeba kosungana. Naye kaka kosala un plus nabengaka nga mona kombo ya Safu partout bokotia nga nakoyeba na nga kolemba pamba te ezali bongo. Nalingi bino tellement système ya libokema. Soki omoni emission oyo kobosa kotia commentaire te. Commentaire nde ekosala mama masolo malamu. Wana tokomi na prochaine emission na biso. Mama masolo akobeta nini? Video ya sima nde ekozanga te mpo nalingi mpe ozanga te. Wana tala yango malamu, partage mpe susu lokola tia mpe ba j'aime na yo. Tokomi na mbala sima. Bye bye na biso. Osololaka bien Jésus, osololaka bien Jésus. Osololaka bien Jésus, osololaka bien Jésus. Ozali oyo nga naluka kala nakokila na losambo oyo makasi na ngai mapolongo ekomanga mwindo kaka se mpo na koluka yo.